bonjour chers télespectateurs cheres télespectatrices balandi ya chaîne na biso gkdvintv lelo na rubrique na biso santé toza na réel plaisir ya ko présenter bino suje na biso ya sika coma éviter le cancert du col présenté par votre humble servante précis na maleka nous avons sur notre plateau de docteur étienne kabongo il est médecin généraliste et puis assistant À l'université technologique Belcampis. Bonjour docteur. Bonjour madame. Comment allez-vous? Très bien, merci docteur. Et vous? Oui, je vais très bien. Merci docteur. To dit que le cancer ya col kolobanini. Oui, merci beaucoup madame pour la question. J'aurais souhaité d'abord éclaircir, naba téléspectateurs, nabiso ba galikolanda, bah maman va comprendre que quand on parle de cancer du col, il faut y le col d'abord et col tozali na eloko babengi uturis communemet bamama babenganko matris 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 ezosalanga mpasi donc nde eloko oy babengi uturis uteris e wana boyebi savoka obenga savoka utéis eza na forme ya avokatnalinga nabengago savoka mai eza na forme ya avokat mai na partie inférieure ya avokat wana nde eza koreprésenter na kati ya utis nde tobengango ol des cols utérins donc cols utérins ils allent partie inférieure il y a utérus où ils il y a, un zoto, il y a un maman où ils mettent maca moins à moins moi, non donc on est en gros ok merci beaucoup docteur la précision psycho si, docteur tu nous aides toi yeba balandinabi sondez bakol kabaye ba place ba cause oyo et ça la caïque mutu aye ba kokouta na cancer ya col ya utérus d'accord madame bacause ezali kilikili kili, mais j'aurais souhaité ko se focaliser sur bacause oyo ezali vraiment très courant parce que d'abord bacause toza na bacause mosusu ezaa bafacteur eh, bafacteur génétique epuis tozalli na bacause mosusu par rapport ya précipitation e certaines eh, pratiques oyo bato basalaka ok cause ya liboso d'abord chez une femme ezali kosala rapport sexuel précoce Enfin, âge âge avant âge ya maturité âge ya maturité sexuel avant esala mais moto aki kosala rapport sexuel précoce esali parmi ligne de cause principale oyo ezali qo entraîner cancer ya cole e terrain cause mosusu nde nalobaki ke ezali cause génétique donc moto akok kozala na bagène ya bakancer ok akok kozala na gène ya kancer na kati ya makila na ye ya baboti na ye epuis ya kosereveler chez mwina ce comme nkoni bien loi ya mendel première loi ya mendele deuxième loi ya mendel troisième lo ya mendel donc vousvaye kome babrid wana esalamaka donc ce ça mais vous devrez savoir que cancer ya colle utérin agent kozala nango bazobenga ye papl eke papilo ma virus nde akozaka cancer ya cole utérin na biso bafacter oyo eza kofavorize ezali rapport sexuel très précoce epuis bafacter moko génétique oyo nauti kolobela yango wana nde bakauze oyo eza komema biso na kancer ya cole utérin chez le mama ok merci beaucoup docteur nakanisi eke balandi na biso bacomprendre bien bakause oyo ya cancer dul maintenant docter balandi na biso bakolinga bayeba eke basymptome oyo e bakoki koyeba ko e ete baza na kanser ya calle wana donc bilembo oyo e, ezolakisa eke moto oyo aza na kancer ya coll merci beaukoup madame bilembo mpona kancer ya cole uterin bilembo généralement ondi toujours ni jamais ni toujours ipety avare de signe oyo ekoki komanifester kenon moto aza na kancer ya cole uterin ichez no à médecine ondi toujours le kancer tobetelaka yango ct a kolobake cancer ya coluterin cest un kancer qui évolue à babruit ekolakisaka yo jour moko kenon ezoevolue te mais zala naesclipa keno chez certaines personnes basigne wana oyo tolobi keno basine bilembo sa passe parfoisnapersi une fand mpe reste laba aza na badoulere ya baventre azana parfois na baéculement vaginale abondante donc aza koyeba koma kodstinge baoo ok mais signe principale ya cancer une… ya cole uterin ezali oyo tobengi hémorragie des contact émorragie des contacts elogi koloba nini donc ntant mwasi azosokola azosala babain intime na babain intime une fa àtoucher côté ya cole elle remarque inseignement na nzela même ya bokutani mpo to aténuer bamo je peus dire ça na banzela ya bokutani ya co vous allez remarquer que non cette femme là à tout moment après chaque cohite ou bien pendant les coite y a une hémorragie donc ndes éléments donc ndes signes patogmonique quand je dis signe patogmonique donc to loba signe phare oque non o remarquez signe wana ya ba hémorragie de contact donc sans aucun effort sans traumati sans aucun effort plutôt j'allai dio sans aucun effort sans un traumatisme mais o remarquez que hémorragie ezali kobima maquila ezali kobima na partie intime

ngai na comprendre bien j' espère que balandi na biso mpe bacomprendre sino docteur tolingaki toyeba lisusu queles sont donc la prévention en cas du cancer du col oui merci beaucoup madame ance qui concerne la prévention onatoujourdi mie vau prévenir que guerière prévention ekutaka nango cher te pourquoi parce que ezali culture na biso donc disonsnous les congoleis notre culture tolingaka koketa na hôpital pamba boyete soki moto aye na hôpital azoyaka na stad moko ezali très avancé or prévention quest-ceque nous pouvons faire parce quequand on pare de la prévention il fautomona mena batranche d'âge qui pe iefairearce queuandn paede la prévention on va directement dépistae ezosalama que moto aza malade té mais avatndi na e na ndako na ye a remarque que non aza na moi mbongo soki ezalaka na hôpital ya entreprise tue conventionné dans un hôpital quelconquesce

dandâge ya progréation ezali nini lisusu noi ezali âge oyo mwasi ateindre ya maturité sexuelle na ye âge ya pibertqukobanda 4ze an tinea 4nuan âge oyo mwasi abotaka il faut akende kose faire dépisté parce que bacancer wana ezali hormonaux dependant doncesseonmerci beaucoup docteur na malobana oyo tolandi yo toyoki eke elobi sur la prise en charge meitenan tokoki koyeba cepriseen carg elekaka oui na prise en charge ezalaka toujours na de volet dans la prise en charge comme tobanda olobela par rapport à la prévention tozalaka na traitement préventiv na après traitement curatif donc soki moto azali déjà dépisté comme je le disais toujours moto azali déjà dépisté il est dépisté badiagnostiki eqe no oui awa cancer ya cole uterrain ezali qu'est-ceque l'on fait bakosala eloko babengi ok on va faire biopsi ya col uterin bakoprélever biopsi ezali nini mabatélespectateure mpo boyokango bien biopsi ezali mwa poso moko madame alobike naza trop médical makasi <laughs> no javai aténuir <laughs> no comprenez madamedon je ne sai pasomoni nanginaktana explicité yango je fait toujours un effort keno balandi na biso bayokango bien yango je cherche unpeu de terme wana vraiment to se comprendreben tobeta monɔko moko donnc ntang bakosala eloko babengi biopsi biopsi ezali nini bakokende niveau ya coll po exquiver mpo na bageste bakolongola mwa poso moke poso wana bakomema yango na département tobengi yango anatomopatologie anatomo patologie nde akodiagnostie kanser akoliteana badiagnostik yango boye na microscope moto avandi nsima ya ndako fumu kanga nani jense pasi te batradwit ba praticien mosusu no bon avandi kunak oza na kanser na sis ya kanser te kanser badiagnostike ango kaka na departema ya anatomo patologie service ntango bazwi poso wana bake ba na ngo ba bakokɔtisa yango na bamicroscope bakotala yango sikoyo Tango, Bakotala, Bakouye, Bisabino, que non, cancer, il y a col, il y a terrain, il y cancer, il y a solo. Ceux qui ont confirmé cancer, y a solo, il y a aller dans Bastad, il y a Bastadifié, Yango. OK? C'est-à-dire, dans Bastad, il y hein? a Figo. Figo signifie tout simplement Fédération internationale des Gynéco obstéticiennes okte okay? ginéco obstectricien doncc'e toute une fédération là, bah, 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 lui, la bavandi basiége balobi que mpo na maladi songolo pakala vala stadification nango baiiation eza na stad a std a1ad A1, ou bien stade aptia std ptib ok docc'est pa rapport à, bah, a bastade wana nde ekoorienter encore prise en charge na kolingana martele place wana mpo bato bayebakenon cancer ya col du terrain ezali cancer ya évolution ya babri unk ezali diagostique très tt la prise en charge ausi ele maximal unk eza a diagnostiqe na stade moko très avancé prise en charge nango ekozala un peu compliqé paraporta prise en charge nde kokindemena na de volets tozali na volet oyo tobengi volet médical tozali na volet mosusutobengi yangovole le volé médical talabilo konini ba ko fala volé médical madame. le volé médical ba ko banda d'abord un hein, ba ko banda na bashinothérapie. OK Chimiothérapie et saline et alka ba mais ba kishi on est spécial pour na qualité contre le cancer. Dans ce cas là j'ouvre un peu une petite parenthèse pour faire comprendre ba yon, ka ka mou, cancer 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 je pense que vous mit tout na ca pé hein. Oui, oui. cancer et va ko tout simplement par définition c'est une multiplication anarchique des cellules. Les cellules sont en train de et contrôler les lois où ils vont contrôler yango. Maintenant nani ba et comme une multiplication anarchique sous contrôler cancer. ce sont des médicaments qu'on appelle ce sont des médicaments antimitotiques parce que c'est bien la mitose est une division cellulaire, OK? Et va maintenant qu'interférer la mitose ya basilic Il de a cancer et réduire. ya basellule cancereuse donc nde aon prise en charge on nalobi prise en charge iboso ekozalachimiothérapie soki chimiothérapie eraté deuxième prise en charge ekozala radiothérapie radiothérapie cesont des ondes ok ce sont des ondes oyo bamindele bazalaki koutlie ceson de machine vraiment bien spécialisée oyo bakobanda kotraiter baonde wana ezali fixé au niveau ya partie oyo ezali ciblé na cancer bakotraite bongookiradiohérapieemite dans ce kala bakoki kokende enka ya échec ya batraitement nyonso anaoti ko énimérer e nanani na, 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 avant soki esimbi te nde tokokende na étape oyo tobengi ya la chirurgie na période ya chirrie tokosala ngo parceque cancer ya cole duterrain ezali parmi bacancer oyo ezali koboma bamama ebele ebeleebele ebele.

hrri ok bakosala in isterectomie totale plus anexetotomie don bakolongola nani na ba uteris mobimba na baanex nango annexe ya bautéris ezali eza ba ofere batrompe et audelas nyonso wana ekozala ya kolongola bakobimisa yango babwaki dans se kala ekopesa moto wana espérance ya vie Je suis en train et souffler. Mais ce qui déjà en stade d'avancée, c'est que la chirurgie, il y a des métastases. Métastases signifie tout simplement envahissement il y a des séries cancéreuses il y a des milliers très loin par rapport à des milliers de zali, mais il y a des microbes qui sont aussi en métastases. Ok, merci beaucoup, docteur. Nous avons très bien compris. Sinon, quand est-ce qu'il y a des complications Donc, quand il y a cancer du col Ouais, des complications ezoya mingimingi na and ancereekomiadtrs na avanc nalobaki aaoklassification la klassification naication class, abc donckomi euh, so, da trs anc oyo ekom wana ezalipaaor y ezali e, tout ator yay ya, ye wana azwi na kol, na ye wana azali na maladi maladi na ye wana atindeli yangoazngznatndeiyangob

mai natala moto wana aza seignye kote oyo mikuwa mpe ezali ateint conséquence ezali nini anemi omoni ke moto wana akozala ye na kanser mai eamenei na babiloko ebele donc ande yango wana merci beaukoup docter balandi ya chaine na biso gkdvintv mpona rubrike na biso sante tokomi na suka tozalaki na sujet koma eviter le kancer du coll docter nayebi te soki okoki kozala na basalutation bambote na yo Donc, vous pouvez vous appeler à l'endinabis au numéro. Vous pouvez vous appeler à monique et à vos Vous pouvez vous contacter. Oui, en tout cas, merci beaucoup, madame. En passant, je salue d'abord eh, ma mère, Marie-Claire. Et je salue aussi mon pasteur, eh, pasteur Ilombe. Et sans oublier mes collègues médecins. parraport ya nimero bokokontakter biso enkai ya basymptome wana tolobi mpo todiskute po bopesa bino orientation parce qu' on traite jamais o téléphone ezali e contrindiké kotraite moto na téléfone bobengi mpo bolakisa biso bolakisa biso basymptome mobino bozali nango bokontakte biso na nimero na biso ebandi plusdc d cen5dx mint je répète encore plsdxc4 lokola préfixe na biso awa na kongo 2532020 donc nde nimero na biso oyo ezali opérationnel facebook whatsapp ndombokozela biso a partir ya wana ok merci beaukou balandi na biso tokomi na suka mpo na rubrique na biso sante en passant jesali mamama cheri anilufuilumandiango mopapa emma maketa amaptite sere bien eme jemimamanzinza maketa à mon cousin Rabi Mandiangu. J'ai salué tous mes collègues de l'Université de Kinshasa. Donc, merci beaucoup. Vous s'abonner massivement.